Tout ça aussi, c'est joli. E moko mpo mona olambi te ko bomona mikolo oyo nosa même pas biloko olamba, bamarque ebele, mais baprix na omona te. Solo nanga bomona nde eza sexy te. Bino bomona partie na nga nzoto, partie du corps. So na préféré nakende nanga na route parce que winter ezoya bientôt. Oyo bakitisi yango na oyo bakitisi yango na 40, non? Bonjour les belles dames, j'espère que vous allez bien. Nga pe naza bien par la grâce de Dieu. Nzambe azobatela, tosengi Nzambe merci na grâce, na pema. Donc c'est moi ba fatigue, mais chaud eza te. Bientôt, bientôt, tozokita na biso bientôt. Mais avant que tokita, ça fait longtemps que namisali cadeau. Banda na bandi zemi, boyebi ke zemi ewumelaka. Banda na bandi zemi ke nasomba vraiment eloko na nga moko. Non, nasombi te, à part ke baoyo bapesi nga bagift ya bapartenariat oyo nasali na bino na bavideo. Mais nga moko vraiment ke nakota magasin, nasombi eloko, non, nasombi te. Zemi ezalaki quand même béni parce que nasombi elamba te. Bilamba nyonso nalatilati mikolo oyo ezalaki bilamba oyo bapesaki nga bacadeau. Donc voilà, Nzambe apambola bino bao nyonso bapesaki nga bacadeau. Donc lelo na décidé ke nabi pourquoi pas namisalela mwa cadeau ate ya mwa saki, mwa sapatu. Nalingaki saki oyo ya Fendi, saki na Fendi ya mokie oyo bakoma Fendi. Nasepela na oyo ya monene nango, mais ngai nalinga basaki ya minene te. Nalinga préféra nanga basaki ya mike parce que okolata yango na journée, okolata yango mpe na soir. Na préféraki yango sikoyo na oyo ya mokie nango bakomi Fendi, baoteka yango 800, je pense que 850 livres. Mais nalobi ke nakende d'abord na Bista Village parce que na Bista Village mpe bazalaka na basale. Omona okozwa misusu 800, omona okozwa peut-être na 400 livres, on sait jamais. Nayebi pourquoi pas nabeta tour na Bista Village. Namemi famille nanga mobimba babeta tour na Bista Village parce que ça fait longtemps que tokenda Bista Village. Ça fait vraiment vraiment longtemps, je pense même ata une année, hein, ou bien 9 mois, même 10 mois. Ça fait vraiment longtemps. Donc Bista Village, faut que kata oza mbongo, soza mwa mbongo nde okei. Donc okende kaka pamba boye te. Donc nayebi pourquoi pas namema bino na Bista Village. Soki otala lelo eza dimanche, bakangaka na bango avant, bakangaka ba 16 heures. Nayebi tokende kotala so tomona eloko nini oyo tokozwa. Donc client na oloba hello. Client, say hello. Kiaba, say hello. Ok, daddy, say hello. Oh, la famille. Bah, bonjour Nabine et bon dimanche. Ça va? Ça va très bien, Kala. Oyo tosombelanga? Bien sûr. Tosombela nini? Ah, mais toujours bête ma soeur Fendi. Ah. Oh. Ah oui? C'est vrai? Mais pourquoi pas? Yesu. Pourquoi pas? Naoki obotamba moko. Pourquoi pas? Naboti. Carte de crédit frais sur. Naboti balebele dabo nyonso mwana na bino. Donc voilà, comme nabi ke tokende tobeta tour, nalingi teke mbongo oyo nalia yango parce que mbongo ezalaka okodépenser 100, 200, 300 po ah, nasali nango nini? Osali na eloko te. Yango na préféré ke lokola travaillaki mpo nango libumu, oyebi kaka moto aza na libumu azotravaille. Mo nazalaki même pas na mposa osala bavideo, mo nazalaki même pas na mposa otravaille na bato ya partenariat nanga parce que nazalaki vraiment fatigué. Bato bamonaka kela zemi nango eza bien. Bale belle dame, bino mo boyebi ke zemi nyonso ezalaka na ba le haut et le bas. Donc bazemi nyonso ezalaka na ba le haut nango et le bas nango. C'est comme zemi nanga mpe ezalaki, eza na ba haut nango, eza mpe na ba bas nango. Donc c'était pas facile pour moi seulement comme ça te. Bomona ezalaki jamais facile. Donc quand bozomona zemi na ngai ezalaki kaka sucre sucre te. Zemi na ngai ezalaki mpe aire moko navandi, donc emona kokotia même pas maquillage. Aire moko omona mpe jour moko mpe eleki mpe bwaki mpe mai na nzoto te. Aire moko mpo omona olambi te ko bomona mikolo oyo nosa même pas biloko olamba parce que naza même pas na makasi ya kotelema na cuisine mpona mpo makolo ekomi kovimba. Okozala otelemi olamba bo après 40 minutes okoki esu te, faut stopper. Donc il faut vanda, omona biloko mosusu otie na moto boye, oki ovanda na salon. Région nanga telemaka ezalaka moto, omona biloko eziki. Donc c'est pas vraiment facile, hein? C'est pas vraiment facile. Mais soki nazwi mo makasi ya 10%, so nazwi mo makasi ya 5%, nasala vraiment effort ke nakanga ata photo mpona tikala na souvenir. Nasalaka effort natia ata maquillage mpona bima bebe. Nasalaka effort ke napokola mafuta Grâce Beauté mpo teinture na nga ezala toujours nde bozomona yango comme ça. Et tellement ke nakondaki na début, na 4 mois naliaki te, nakondaki vraiment makasi. Et. Zemi oyo ememi mpe bastress ebele. Donc voilà, e nayaki olobaki pourquoi pas nalia yango. Omoni nakomi kolia boye, ngai naolia mingi mpo naza na mposa ya kokonda te. Mais soki oza na zemi na oza na mposa kolia mingi te, bandeko na nga, kolia mingi te. Ok, ngai naolia boye parce que nakondaki e nangi na récupérer santé. Nangi teke nazala mokie bika naza mama mokie mpe esimbaka te. C'est ça que omonaki nakomi kozongela kolia e nakomi mpe kozongela kobima. Donc voilà, mais omona témoin ya kolia façon aliaki lobi. Ouais. Donc c'est ça, mais na début ezalaki, donc lia te, na début ezalaki Façon alie kebab, alie kebab. Mais faut mettre bango bien. Ben oui, c'est ce que j'ai dit aussi, mais na début c'était pas faut facile. Faut dans détail. Façon les kebab. Mais et puis moi non, c'est normal à des personnes, c'est normal d'aller comme ça. Et moi te mikolo mo matama ebimi mwa ndambo, esali mwa bien, so matama ebimi esala mwa bien. Donc voilà. Mais zemi eza vraiment facile te. Zemi eza comme toloba toujours, eza kutu eloko te ya obetela tolonga zemi na nga, non. Donc totia toujours prière, nyonso eleka bien. Ntango Nzambe apesi yo makasi, po tobiki emo makasi ezalaka, emo makasi ezalaka te, mais ntango Nzambe apesi makasi, il faut toujours profiter. C'est ça que c'est important. So oza na mposa okanga photo, oza na mposa osala video, otikala na souvenir, oza na mposa osala mwa biloko moko na bana na yo, profiter ere oza na mwa makasi wana 10, parce que 30 ozwa yango te. Donc lelo naza na 5 makasi. Yango nake Best Village na otala bashop nini oyo tokotanga na bino, totala ndenge koleka, totala so baza mpe na basele yango mpe ya malonga après. Donc voilà, c'est ça. Donc msabi osombi, nyonso tolasa, nyonso nasombi eloko bomona yango seulement. Voilà, nakoloba mingi te, baleba eda mpema, bocomprendre nga, naloba mingi te. Bato bazokakela rose zolo na yo. Ah, bale belle dame, zolo na nga bomona nde eza sexy te. Bino bomona partie na nga nzoto, partie du corps oyo ya sexy nde zolo. Bino bongi boattaquer, hein? Zolo sexy comme ça. Balobaka soki nano ozwi zemi te, koseka baninga oyo baza bazemi te, parce que mokolo oyo kozwa zemi, omona mosu mapeka na yo nde komata. On sait jamais. Botika zolo na nga tranquille, ok? I love mazolo ndenge ezali, botika yango tranquille. Zolo sexy, botika zolo na nga tranquille. Naloba mingi te, baleba lidango wana. Let's go, toke Bista Village. I hope baza basala bien mpe biloko ya bien, parce que naza na mposa osomba sonu te, baza biloko bien te na osomba nanga te. Let's go. Ok, les belles dames, wana tokomi na Bista Village. Bista Village, bana nga babenga yango ba Mista edo bakomisaka na kombo. Tokomi na Bista Village, biso akitisa biso awa po tobanda soki, parce que bashop ekanga ba 16 heures, tobanda deja kokota na bashop. Yeah, let's go. Oh, voilà, Kilian, say hello. Kiawa, say hello. Donc wana tokomi na Bista Village, bango bazwa photo, basengi bakanga photo. Ok, wait, give me a minute. One, two. Do you like it? Do you like it? Donc photo nakangi, c'est comme ça. Ebimi boye. Ok, let's go. Ok, wana tokaka kati ya Bista Village. Nangi nakota na Gucci, mais internet na nga ezoplay, il faut koscanner. Donc naozela na scanner, après tokota. Naozela ems mpo ya oscanele nga po phone na nga internet na ye te. Soki esili ye, nayebi te. À tout à l'heure. How much is this one? I like this one. J'aime bien ça, c'est joli. I like this one, c'est joli. I like this. Do you like it? No, sit here, mama. Do you like my bag? I like this. Open oil. But this one, how much is this one? I like this as well. This aussi c'est joli. Guys, let me see the price first. Baza ba marque ebele, mais ba prix na omona te. Ah, oh, ooh. Oh, 1800, 1600 quelque, hein? Mais nga asepeli na oyo, c'est différent, hein? Ça là, c'est différent, mais on nde nasepeli nango. Baza na bastock ekoti. I like this one as well. Zalakisa bino. Nasepeli mpe na oyo mpe eza bien. Ba ceinture ekoti, mais batia yango na prix ya 300, 380. Eza kaka prix mona, prix ya libanda ya mokie nango eza na prix Kiawa, move please. Ya mokie nango eza na prix ya 320. So I like this one, 380, ba ceinture na bango, mais eza prix moko na libanda. Libanda mpe ezalaka prix oyo. Ah, bakomi full price. Ah, ok, eza full price, ekiti te. E bamabe bo bakiti yango te po ani. Ok, mapapa oyo bakiti yango na 300 livres. I like it, mais I like the black, not this color. So ezalaki black, batia yango na 300 livres. Assiette mpe rouge nango mpe c'est joli. I like this boot. Eza nde na size na nga, c'est ça le problème, for winter. Namoni ketch oyo ya Gucci, bakitisi yango na 300, 365. Ezalaki na 520, bakitisi na 365. E nangi nameka yango na makolo. This one is 5 because it's big, look. And this one is 5. Do everybody need to run through that door? Is that nice? But it's hitting me here. Yeah? Yeah. Monica. Maybe you need socks. Maybe because I don't have socks. But it's nice. Yeah, it's nice. It looks big, isn't it? No, it doesn't look big. It looks like it fits. No, it doesn't feel big. You're doing a video. This one's size 7 as well, yeah? So this one looks big size. And because it's leather, it will stretch. Have a go in the hand as well. Wait, what do you think? Go for it, go for it. I know, but I'm going to stream this already. I hope this was black. Sorry. Or like nude color. No, it has to be like that. Yeah. But it has to be like that so you can stand up. You see? I like it. Babe, I think I'll go for goats. You're so hungry. You had pancake for breakfast. No, but I want pancake with chocolate. Well, you could have that at home as well. Yeah, but I'm hungry. Okay, madam. Wana, nazalaki na boots. Let me just hold it for a minute. Naza na boots et naza na, c'est quoi, trainers. Donc, nayebi te oyo wapi nazwa, mais naza ba olinga soki ya lingala. The baskets. Na ba basket ebele, so na préféré nakende nga na boot parce que winter ezoya bientôt, so nakende na oyo e nakende na oyo, so I'm not filming anyone else. Ok, awa nakoti na Michael Kors. Nasepeli na basaki na bango oyo ezalaki na prix ya 300, bakiti yango na 200 quelque, bakiti yango na 195, 195 na prix ya 300 ekiti na 195. C'est joli, omoni, c'est joli, eza bien. Oyo mpe moke, oyo mpe eza bien. Nalakisa bino oyo eza na 185. Oyo mpe eza bien mpona pokwa, yango mpe eza kitoko. Babiloko nga nalingi te, kitisi yango na 79, dans 79 livre. Na Marco Bros. C'est joli, I like it. Mpona été, hein? C'est joli. Eza baoyo bakitisi yango na oyo bakitisi yango na 60. C'est joli. Basandale, bakitisi basandale na 75. Comme bozomona, oyo bakitisi yango na oyo bakitisi yango na 40. Non, oyo bakitisi yango na 40. Naotina banso baza na oyo batie yango na 40, oyo batie yango na 70 ya pembe. Baza mpe na oyo ya pink, oyo mpe bakitisi yango na 40. Oyo taille na nga te, wana meka ngo. Botana makolo nde eza na makolo, c'est joli. Bozala mpe na ems, c'est joli. Sala bakiti yango na 40 livre nde bozomona, 40 livre, c'est joli. Nazwa yango mk, c'est joli. Awa namoni sac, naluka sac oyo ekomatch na sandale na nga. Sac oyo ezalaki na, thank you, sac oyo ezalaki na 200, ezalaki na 200 combien? 200, pardon, ezalaki na 375, ekiti na 100, 185. Ndenge nazwa yango mpona ekei na sandale na sombi. Regardez, c'est joli. Okolata yango na mapeka, okolata yango mpe na soir. Nga linga na baseka mike, nga na baseka minene te, nakoka te. Mama mota makambo Kiara osala. Kiara kam mi batie basaki na bango. Saki yango ezalaki na 1700, ekiti na 645. Nayebi te, naluka saki ya pembe, nayebi te. Non, je peux faire ce soir. Ok, awa na kati ya Fendi baza na mpe na biloko ya malonga te. Nasepeli na sandale oyo, ezalaki na prix ya 600, bakiti yango na prix ya 350 off. Hello, malonga baza yango te. O basket bakitisi yango na 310, ezalaki na 620, bakiti yango na 310. Baza na bango basaki ya na telefone, aza na mposa. Let me go. Voilà les belles dames, wana tokomi na McDo, tolia mwa quelques biloko biso énergie. Fatigue, so oteleka elongi na bomonaki na vraiment fatigué. Nasombi kaka des choses e nakoti Fendi. Saki wana Fendi oyo ebimi ya sika, namoni yango te. Baza kuna basaki te na Fendi na Vista Village, donc baza bango basaki te. Saki oyo natuni bango mpona saki wana, babiki saki wana fosomba yango kaka na internet to na Londres, parce que eza saki moko nouveau, nouveau, non, eza saki moko nouveau. Donc c'est ça. E na mwa mbongo nazalaki nango, nazwi nanga boot na ngai, kasi namoni ke nazala déjà na basket ebele. So lokola nazala vraiment na boot ya qualité te, donc namoni ke nazwa nanga boot. Nazwi boot e nazwi sandale ya Marco Cross as well. Bakitisi basandale na bango. So pa oza kona olingaka basandale bapapa, kende kuna, bakitisi babiloko na bango na ba 60 livre, 40 livre. Na basaki nde batiango na ba 140, 180, euti na ba 300. Donc nalembi mwana, tosilisi tolia mwa McDo quick quick, après tozonga ndako. Donc j'espère que vidéo oyo esepelisi bino. 5% ya énergie nazalaki nango, eloko nazwika yango wana. Eloko vraiment nalingaki eza kuna te, donc mpo na saki nazwi saki te malheureusement. Mais j'espère que bosepeli na vlog oyo. Kotambola, c'était pas facile, donc soki kusa na ngai énergie nyonso esili. Nde naokende boto tieka ya bana na mbeto o 18 heures, bamataka na mbeto, bake osolola kuna mponga mpe bamatisa makolo. J'espère que vidéo oyo esepelisi bino. Na susa vidéo oyo na bino, bozala bien, Nzambe azala na biso. Kobosa te koaime, kopartage, kozala abonné. Soki ozala mwa mbongo na ozala mposo mwa eloko na yo ya bien, kobosa te kobeta tour na Bicester Village. Ozala mwa 500 livre na yo, mwa 400, 300 na yo, ozwa eloko no ya bien, ya qualité. Donc voilà, bozala bien, Nzambe azala na biso. Bye. Okay, well, say bye. Bye.